Bienvenue sur votre émission 3 fois W News of Congo YS.com et sur votre émission Allo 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 bino moko bosilisela ngai balobi eza kaka oyo ya ngai ya bino Sifa la charmante veut dire mwasi ya mokuse oyo aleki cheval na ntaba na gout mutoto ya Kivu balobi lelo Sifa la charmante ayeli bino lisusu basango lelo Sifa la charmante ayeli lisusu kopesa bino basango balobi lelo kaka naza kaka na système kaka ya affaire eh Koffi na JB babi pourquoi ka Sifa la charmante akangama kaka na likambo mpo na ozwa mwa ba coup de fil bato baobenga nga basanga Sifa la charmante alukela biso boye lukela biso boye mais lelo na osenga mpe ba vie na nga moko mpenza ya BCBG eh numéro ya petite na bino yango wana boluka nga mpo naza mpe na posa nabeta mpe kati na bino naosenga bino surtout ba merci namonaki ba commentaire nazwi ba appel ya surtout bana Londres eh nalela bino fort ba appel na bino naomona bana Londres esala nga bien naosenga susu ba, ba merci na bato oyo baosoutenir ngai lokola ba vie na ngai moko kanko kakonde na vie na ngai moko eh, Vicky Kakonde mobali oyo mikolo otambola na Mercedes so alekani fo baluki otala ye nasengi bino ba merci nasengi mpe ba merci na bato oyo baosoutenir ngai lokola Yannick Kayenga mon invisible eh babi mon invisible lelo na yambeli bino nani lelo na yambeli bino nani babi na oseka po ya lolo ayebisi nga likambo mpe na ntongo abi petit na nga eh yo na ofula yo lokola balolo milolo lokola ba ah, eh, ba mami ilela na ofula yo yango wana naseki babi lelo na yambeli bino Binda base. Eh babi botala ebele babi sifa okomi no pembe nakomi pembe te véritable mobali ya pembe lelo akota awa babi cameraman na nga Otis Chakala zwelaka nga binda base zwelaka nga binda base ndenge akotaka. Allez, silence. Ici, on travaille. Oh, ozobela te, ozobela te, mokenda hôpital okoluka docteur mpo na nini? Bonjour, bonjour Sifa. Bonjour Binda. Babi ba balandi ya News of Congo YS bamonaka lelo mobali ya pembe baoyo booloba ngai nakoma ya pembe bomoni sikoyo mobali ya pembe bayebi binda basi topusana na biso a pusana na biso a balobi binda basi oyo oh, oh nga wana mère na ngai yo nde Carlo Roberto ouais mobali ya pembe ouais kimobali ya pembe na yo mpe eza mpe mabe oyebi bamosusu babangi ba petit ya quartier kebo mobali na ndako yo osilika mpo binda basi mosala na ye kobotola bato basi ah eza genre na nga te mais neti nani yango si nabotola mwasi eza genre na nga te toke no maleme eza tozonga no nsima no eh, te troublante napesi yo mbote ko tozali tozonga no nsima na otuna question na ngai na otuna motuna na ngai babi baquestion eza ya nga baréponse eza ya yo ya pas de souci d'accord babi binda basi nde kaka kaka nde navandelaka mosala nanga parce nga mpena navandaka vraiment na controlaka vraiment internet nyonso tu nakota nga nakotaka tout natalaka moto nyonso to asalaka na monde ya media namoni balobi obinda base yo obima na mare alia obotola vieux rambo kofi olomide koto ozali na peso bambote babi nalingako mingi obotola ye mare alia yo obima na mare alia obeta ya mosinzo tokoki oloba mosinzo ah ngai vraiment yo ngai binda basi yo mobali ya pembe petit ya vie na ye mais non mais non mais non omoni bana kini bolandaka bo bainformation na bachaîne oyo esengeli bainformation ya solo bozwa yango ta mosusu na bachaîne ya mike mike te okenda ntina ba rtnc bozwaka bainformation normale neti ya lolo azopesa bainformation ya solo ngai binda bas nabima na grand prêtre mère grand prêtre mère miss de miss Eh? Mm. tala namona yanga momi moko akokana na grand prêtre mère te ah, omona momi moko akokana na ye te yango wana kasi obeta vie na orambo mosinzo tuna nga nini mama omoni nga banda nakota quartier latin mm. nakosala ba, ba 18 ans yango oyo mm. plus même nakoloba mère aliane komona mère aliane grand prêtre mère respect komona ye ata ba deux fois ata ba deux fois esili nga sikoyo nakokende nano epai ya grand prêtre eyebana nao nde nini eh? epai ya mokonzi na obanda nao ndenge nini mpo nakota kuna donc banda na banda musique na ngai banda intégration na kati ya quartier latin ovie na ngai nde asala nga namona mère ata ba deux fois kaka ba une fois na ndambo. So na ba deux fois ata mosusu nako mo exagérer mwa moke, ba une fois na ndambu nde namona mare. Biso namoni likambo na ngai chauffeur babi sifa oza gentil te, sifa namilobela nga moko babi pena nayambi yo moto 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 moto, natelemisi yo boye, tokendaka tovanda na topasola mpenza mpena Didi Masuki alobaka topanza poka. Eh, babi topanza poka lelo na binda base babi oyo babaki nakomi pembe, bokosa na bino te, mobali ya pembe yeyo, eh, mobali ya pembe yeyo metiola. Babi nabandaki yo mwa moto moto, nasalaki yo mwa chaud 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 trop, nazwi yo ka mama pied levé ka mama pwa, nabandi mpenza kolobela yo mama makambo mama ya mare alia mpo esalaki mwa pasi kwa, esalaki biso mwa bien te. Ebesaki bonjour, ebesaki biso tozwa ata mwa coca, topartage ata mwa coca kwa. Babi nazwaki yo mwa pied levé, nataki yo mbaa moko, eza nango faute na nga te, eya faute ya likambo wana mpo nazalaki un peu choqué quoi. Yo mpenza pire petit mpenza vie Rambo alingaki yo, ozalaki na quartier latin, osala no combien des années na quartier latin? Ah, quartier latin nakobeta balelo tokokoma ata ba 20 ans, ba 20 ans mpenza, donc mwana mpenza akoma ba 20 ans vraiment. Osala 20 ans, c'est que 20 album nyonso tu Kofi asali na quartier latin ozalaki? Presque, presque nakoti na nabandi na partie ya ntango bauti kosala magie bazongi ndenge nakoti. Babi ngai nayeba ye na nga te, kasi ve Rambo asala ve album babi Sandra Kazadi, eh, babi Sandra Kazadi papa mapasa, babi bot yeske yo bota déjà mapasa, Sandra Kazadi aza papa mapasa, ayebisa nga petit na nga oyebi te, kasi ve Rambo asala mpenza 20 mpenza album. Babi binda base yo ozalaki wana, binda base tozozonga su mwa nsima, yo olobi ke soki osala na quartier latin 18 ans omona mare alia ba une fois na ndambo une e mezzo, toloba wamonake na exagéré na komisa ndambo wana, so na arrondir ekomi deux fois. Ntango mosusu omoni mare na mosika te, eza une fois na ndambo ti na palais, ntango mosusu ba deux fois na nde nalobi, mais sikoyo yamba ya liboso omonaka ye ndeni? Ah, yamba ya liboso wana grand prêtre mare te, wana mare omonaka monaka te, miss de miss, miss de miss, obanda omona ye na ndeni. Mais pourquoi kasi barumeur oyo eza ebimaka yo bima na alia, likambo yango mpenza ebimi nango kaka boye? Omoni eza regret trop, eza mawa trop, eza mawa trop. Soki olingi, soki ozoleka na écran, vérité sikoyo ekomi oyebana ke bozoleka na écran mpona oloba ba n'importe quoi. Alors n'importe quoi wana, bana kinsi bacomprendre ke eza genre na bino ya kokosaka kosaka makambo neti bozokosaka makambo na 8000 km. Naza awa binda basi, ngai nayobima na ngai grand prêtre mare aliane azala mwasi na nga, ebana wana ndeni, eh? Wana miss de miss, grand prêtre mare oviasa kombo lelo ayemba nzembo, bato tu bakoma bamomi na bango grand prêtre mare. Babi yango wana balongola yo quartier latin? Non, nalongwa quartier latin te, c'est n'importe quoi. Ozalaka na quartier latin? Naolongwa nga alongwaka te, naolongwa na okende wapi? Orchestre nanga omoni, omoni bapale, nakoexpliquer eloko moko boye. Omoni ndenge balobaka, tomonaka libanda, tokotala na biso libanda, tomona bapale, omoni pale wana batiango couleur libanda eyengenga, libanda mosusu mpo omoni batiango mpe couleur ezongenga, mais ta mosusu oyo wana na kati makambo eza bien te na kati. Mais sikoyo nga sikoyo nde na mesana epa ve na nga mopao mokonzi songa mbele babetaka likofi te, okozoka ya mabe, nayebisa bango. Babi obi zela na sisi non te. Sikoyo ndenge nga na mesana na luxe oyo ezalaka na palais na biso, ta mosusu olamuki na ntongo, déjeuner déjà eza ya lourd, basaucisson, ozomona babeurre, banini, balait, odéjeuner bien. Mosusu sikoyo so osala erreur, nde na mesana nayoka déjà bamasolo ya bandako mosusu oyo bino bomonaka couleur eza libanda kitoko. Yo mpe obanda ovanda na yo mpe obanda ovanda na Mont Fleury? Non, eza likambo ya ofanda na Mont Fleury te, yoka lisolo nga. Ah, ye avandisaka basi, eh. Nga azobetelo lisolo sikoyo ya bapale mpona tele, soki nga nalongwaka te, naolongwa na okende wapi? Na mesana déjà kolia saucisson na pale na nga kuna, na kolia nini? Baliani. Eh, olula couleur libanda, ah, ata mosu ma ya lobo te, mais na biso vérité te, mais tozalaka na bango mpe bamisusu mpe balongwa. Banani banani? Nalobi, eh, tozalaka na bango, bana kini bayebi, bamisusu balongwa bayaka. Na mouvement na biso na Quartier Latin, babeta mpe bamasolo, tomona mpe bamasolo mosusu. Tokenda voyage, torépété mpenza ta mosusu ti bakota bale 25, bale 26, bale nini, ba voyage eye Quartier Latin kwenda vutuka voyage ye bato ke ba calepin. Biso obenga yango salaire, eh? Calepin to na code na biso wana obenga yango calepin. Calepin mpenza, omona mona ke bobeti ndule lelo, lobi nango na ntongo, lar oyo ya ndule bobetaki, ndule ya lobi eye na a accompagné na masolo ya calepin, bozwa des enveloppes. Omona mona bana mare mosusu baotaka kote mosusu, baleli: "Ah yaya, oyo tu ya nani? Bongo enveloppe oyo?" Ngabi te, oyo obeta ndule. Bongo oyo? Ngabi kasi calepin, mosala osalaki na kini ndo banda otoka ntongo nyonso, ndo banda osala yango, salaire elandi oyo na koto. Ah, asimbi moto aleli kaka na nkombo ya place awuta. Ah, songolo pakala fulani, mpo na nini omoni yango? Omoni ke nga nakolongwa te, nakolongwa, nakokende, nakobeta. Otikala no na poto? Natikala na poto te, natikala na poto te. Naza na makambo nazosala oyo patron na ngai ayebi. Kala te makambo yango esila nango, nakomona ngai na Kinshasa ya Nzambe. Déjà combien des années oza na France? Ça fait déjà depuis 2010 et na quitté na 2011. Nabetaki Kofi Chante Antoine, nabetaki. Après tobetaki yango? Concert, tobetaki concert, nazalaki wana. So telema bande, omona petit vieux azalaka toujours. Donc ndenge baloba, loin des yeux, près du cœur. Donc vieux azalaka toujours makila na nga. So okati yango, c'est Kofi Olomide. Donc naza na petit ya Kofi Olomide. Omoni bama mosusu yango, omoni nakosepela te. Omoni lelo mosusu naobeta se te, nakosepela te na mwana mare Ingonga. O comprendre Ingonga? Donc veut dire zwanga na gros plan, hein? S'il vous plaît, vraiment, Ingonga, Ingonga, yo ozokendaka na écran, olekaka, ofingaka vieux. Napekisaka yo déjà, napekisaka yo ya liboso to nazala na kini, nayebisaka oke no keba, touche pas wana patron ya bapatron, kotouche te. Nakasaki oyokaki, mais obandeli yango lisusu kofinga. Alors tour oyo nde obandeli yango kofinga, nazo s'en charge na yo mwa mokie mpe na obomba ebele. Oza premier épisode. Soki okontinue lisusu, na otaki yo na deuxième. Soki okontinue, na otaki yo na troisième. Troisième épisode wana, nakomultiplie yango na allonge baépisode, ekomi ata 12 épisode. Yo moto olemba nga, nga te na olemba o. Alors ndenge eza genre na yo ya kokendaka kofingaka na Lemba, bayeba yo. Biso bana Lemba, eza genre na biso te. Lemba eza zone moko ya baintellectuel, zone moko oyo topesaka mwa toli mpe mwa éducation na bazone mosusu. Bayebi ke wana eza zone ya bato ya mayele. Yo Ingonga, ozoyaka kobebisa, kosalir réputation ya biso ya bana Lemba. Tala, Lemba mobimba eyebi déjà ke yo omankaka, omankaka bavieux. So bando ntango kutu bavieux, c'est pas la peine na bavieux, que son âme repose en paix, vieux na biso Igota Nzambe, omanka ye devant terrain mobimba, bato tu bayebi. Eza genre na yo, tu es mal éduqué, mal élevé. Alors faites attention. Soki otanga te, en plus ozolobaki toi tu es écrivain, toi tu écris des chansons comment, Ingonga, oyo koma chanson ndeni? Yo suka na 4e primaire. Landanga bien mpenza, zwanga mna na gros plan. Nazoloba no, yo suka na 4e primaire, osu pantalon ya pamba nde toloba: "Ah, olati pantalon, oza mwa esengo banini." Na première CO. Première CO, awa babenga sikoyo ba 6e, hein, 6e. Sixième à quel lycée quoi? Donc classe sikoyo mwana nga azala, hein, Emanon, voilà, sixième. Asiko na poto kuna premier, akoma même pas premier, suka na quatrième. Yango omoni ozolakisa bafaçon na oyo yo ozoloba na écran, ozoloba ke non, façon na yo oloba te, yo ofingaka te. Mais ozofinga mpo na nini? Yo ozofinga papa ya Kofi Olomide, papa ya patron na nga Bogis. Deux fois tu me respectes pas. Alors ntango ozomanke nga respect, nga na manke yo respect ya koleka, ya koleka, ya grave. Yo oyebi ti oyebi, hein? Ingonga, oyebi so nayoki lisusu obandeli lisusu, oleki na écran, ofingi patron na ngai Binda Bas Roberto Carlos Ramban Kota, osentir notika yo te. Parce que ya lolo nazala ne na poto, naza ya lolo na poto, naza na ye pampan pampan, olembanga parce que trop c'est trop. Alors lopesa éducation, bamonaka oyo osali mouvement na okipe makambo mouvement na yo. Bana Lemba bamona mpe ke oza instruit, ozoloba makambo ya bien banini. Mais yo kofinga, ozofinga tina papa Charles, yo ozofinga tina papa Charles, tina mama mi di. Yo babota na mutu, babota na nyama, babota na zamba ou bien babota na nini? Bina basi, namoni oye mabe, namoni oye mabe. Tika nona sisa, mama, tika nona sisa. Bina pardon. Bazo ye mabe. Tika nona sisa, tika nona sisa, parce que yo nayebi te. Nga mpe nakufela papa na mama, yo oza orphelin de mère. Moto ayebi valeur oyo aza orphelin de père et de mère, vraiment okozala na respect, oyeba valeur ya papa na mama. Omoni place ozolakisa kizoba na yo, kiburiki na yo, illettré, osuka na 4e primaire, na bandeli osuka na 4e primaire. Et puis susu, bana Kini, botelemela ye bien. Oza premier épisode, botelemela ye bien. Yo oza na carte ya Telema, chanteur ya Telema, centre Telema. Oyebi centre Telema? Nayebi te, ta mosusu mwa mikolo oyo mwa babor yango ezongi susu ndenge obela liboma wana, liboma wana ezongi susu yango komi olobi so n'importe quoi. Keba Bogis, keba, keba, keba lisusu, keba ya mbala suka nakebisi yo. Deuxième épisode ezali, soko répondre. Troisième ezali mpe, troisième ekozala prolongé ya ndenge akosakana te. Oza mokie, oza mokie, yo koloba te. Mpe vie na ngai Kofi Olomide aza na besoin te yo tanga nkombo na ye. Otanga nkombo na ye mpo esala ye nini? Esala ye nini? Ye akokende akanga ba soi disant ke ye ozokende o non, akangi banzembo na ngai, apesa bambongo, banzembo na ngai eleka te, bani, n'importe quoi, n'importe quoi. Akanga ya Fally te, akanga ya Ferre te, akanga yo, yo, yo nani, hein? Yo loo te, hein? Écrivain, écrivain, yo bakokoma banzembo, banzembo yango okomani, bapesa papier na feuille, tu sais même pas écrire, même pas lire, hein? Fait yango okoma nzembo ndenge nini, En plus tu dis écrivain, écrivain. Keba, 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 mbala suka. Base aza na kanda moko ya dega. Babi eza nango mpe ka lokwa ngai na comprendre yo vie na nga. Nga mpe so motu mpe atouche ya lolo, babi ndaka alufulakari ere atouche ya lolo, amona nga nde na yandu kaka. Babi Binda Base, nayoki okebisi bato mosusu, biso bango so bameki osalela bango deuxième, troisième, okosalela bango mpena baémission ebele. Mais namoni mosaka, bolimbisa nga, nga na otanga kombo nalobi bavie mpe ya BCBG. So boka na posa na ngai, nimero na ngai wana na se, boluka ngai, bobenga ngai, nakoya, nakoya kosala na bino émission, naozela baappel na bino. Namoni mosaka, mosaka afingi vie Rambo, alobi o Kofi na nimero ya Kofi na baémission bakomotia nimero ya vie Rambo. Nimero ya vie Rambo esuka na ba 1 1 1 1 1, soki 4, soki combien. O vie Rambo atindi bango bamessage na bawhatsapp. Vie Rambo kutu alingaka batindaka motu balingele ser lor mbongo. Bino mutu bovandaka na Kofi, est ce que Kofi azalaka bilingalinga, alingaka nde kaka kolinga basi ya bato yango? Nayebi te. Eza mawa mingi, eh? Eza vraiment mawa mingi. Omoni motu so azobaluka na potopoto, tika abaluka na potopoto ye moko. Donc nakokota na buzoba wana te, parce que eza buzoba ya buzoba. Mais esala bino no nini no bana Kofi? Parce que oza mwana Kofi na côté musique nde baoswanela tous les deux, bade nani leader na mibale baoswana, bamosaka baa bana JB, bino baa bana Kofi. Mais eloko mo mpe esalanga mwa pasi, bakomofinga na mama abi, mama ami atekaka makayabu soki na wenza Gambela. Kofi akipaka bapara na ye te. Kofi boyo moto outi, oza moto ya Quartier Latin. Naloba te outi kouta, c'est le passé. Mais na yo oyebisi ngaki oza na Quartier Latin, nazwi confirmation na yo. Est ce que mama ami atekaka makayabu mpenza na Gambela? Ye na moto yango azoloba makambo wana, moto wana azoloba makambo wana, ye motu na ye ezala bien te. Nani, mosaka? Moto alobi ba makambo wana oyo aloba, mpo nga landa émission moko, nayokaki ingonga moto alobi ba makambo wana. Na mosaka mpe. Soki bango bazoba ba makambo wana, ngai ekamusa ngai, ngai ekamusa nga mabe, ekamusa nga mabe. Omoni eloko moko boye, nakoloba bana Lemba bayebi na bango, surtout naobeta sete mpo na ndeko na biso wana mosusu wana. Moni bango baza na baporte parole, hein? Moni porte parole, hein? Moni porte parole bamosaka ba Jean Gandu, nga kutu ezolekelanga mabe, parce que nayebi ke Jean Gandu, mwa motu esalaka, mwa motu esalaka. Mais na comprendre te ba n'importe quoi bazokende oleka na écran na mosaka ti otangi nkombo na ngai vraiment, hein, ti lokuta ya boye. Bana Kini malgré bazocomprendre bango, mais lokuta yango, mais ti wapi, Oyo tu wana eza ba n'importe quoi, eza balokuta. Ozo comprendre Mopao, le number one d'Afrique, le number one boss de boss. Yo mpo ozongisa biso kaka ndenge likambo kana dernièrement nayembaki Sandra Kazadi, alobi yo Kofi aza a numéro 1 ya musique ya Congo. Bango tu bayebi na bango, mama Sifa, bango tu bayebi na bango ke Rambo c'est le number one, number one d'Afrique. Ebongo sikoyo ya Congo ozala nani, Bango bayebi ti bayebi basuccès, bayebi, bayebi grandeur ya vie. Bayebi grandeur ya grand maître ya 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 ya, ya grand mopao. Donc ça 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 eza kutu likambo loba te bana kili bango bayebi. Moni ba polémique mosusu bokoleka na écran pour konisa mosala na yo bien, il faut kosaba makambo boye patron na yo kuna azomona bien azoloba bien. Omoni likambo oyo naoloba neti likambo ya ya Ingonga Bogis. Ye azoleka lelo alobi ke non ye azozwa part na ye parce que bafula ye na, na VJB moto afula ye azwa part na ye. Ah d'accord, ntango ozozwa part na yo nga mpe funa azwa part na nga, nazwa part na ngai ya epai ya ya vie na ngai oyo afula nga abimisa nga mokili babinda basi. Mpe en plus yo ozoloba bongo sans le savoir. Méchant, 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 méchant. Emi lisusu mpo makolo mwa kovanda wana mwa kovanda na mpena naozwa mpena mwa shoshoshosho te kua. Babi binda basi aza mwana kanda kua. Eh, babi rizi bula eh, babi rizi bula papa bato ya plamedi bula babi kaka eh, balobi bomi mosalaka ndenge eza ekende babi bomi makambo nyonso babi Patrick mo, Molamo eh, bomonaka masolo nde ekende babi sans oublier Anaveta Air France babi Air France avion moko ya makasi babi pena agence moko ya makasi Anaveta Air France babi sœur oyo mikolo osala petite na azala quoi Loris la Congolia eh Loris la Congolia BBC Nzongo babi mwasi oyo ba bele bele baosoka na bango na ba ombia baosoka baokepoka bango ba Caroles bako maka tenti lokwa BBC Nzongo baokoka te binda basi binda basi na bino ba bino binda basi binda basi dasi na yembe binda basi binda basi na pamba na kati ya émission. Brava, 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 brava. Tomemaka na système kaka ya italien kaka na bibinda base. Tozonga nao mpenza na réalité mpenza mpenza makambo mpenza na bandaki otuna o. O mama Kofi atekaka makayabu na gambela. Mama mpenza ya mopao mpenza mopao mpenza mpenza na bavoiture abe bandako abe mpenza mare nekende oteka mpenza makayabu. Omoni eza mawa trop mpona ba raisonnement ya boye bato bazoloba makambo ya bongo. Omoni moto azoloba ke moi mama Bill Gates, mama Bill Gates jamais akoteka makayabu, jamais akoteka nini. Mais ba culture eza ndemo te. Bango ba mindele ba Bill Gates. Biso to na culture na biso ba bantu. Hein? Pour preuve à pamba, grand prêtre nani Igota Nzambi, que son âme repose en paix. Place azali paix toujours. Grand prêtre Igota Nzambi, batu tout na Kisasa bayebi ye moto ya mbongo. Moto akosa ngo te. Pour preuve yango basalele monument na, na Lemba. Mais grand prêtre bayebi ye ke 10 millions de dollars c'est quoi? Mais mama na ye banda oteka mbika. Mama na ye ateka mbika ti Nzambe azui bomoi na ye, que son âme repose en paix. Mama mama na biso ya ve na biso Igota Nzambe, mama na biso ve na biso alemba. Ah. Vous comprenez? Mère na ye atekaki mais bato tout bayebi oh pe na bawenge tout bayemba 10 millions c'est quoi? Bayebi. Yango mona basali pe monument pamba te parce que aza moto yani. Omoni eza ba culture. Eza ba biloko moko boye boko comparer te ke o Bill Gates na ba culture na biso ba bantu. Non, c'est faux. Donc eza ma trop ya lobi ke bo mama mama mi ateka makabo, mama na bango ateka ni. Ma trop. Ma trop. Au répondre au lobby ke opesi no nini exemple ya mama Egota Nzambe tozonga su mwa sima sima kaka. Kofi So na otuna ba question oyo sur Koffi mingi mingi na yebi na nga oza no porte parole ya Koffi te. Mais na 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 nazo tuna ngo parce que awa no nakangi no ata porte parole moko ya Koffi te awa na France ayo luka nga. Comme nakangi yo ya moto wuta ozalaka moko oza moko ya quartier latin. Ya quartier latin quoi. Ozalaki ozalaki mwa pembeni ya vie na yo Mopao. Babi vie na yo Mopao akangaka ba danseuse na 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 nini na kati ya ya, na Mont Fleury. Vie na yo Mopao kuta akendaki olinga Sœur Laure Mbongo. Atindi bato baki olingele Sœur Laure Mbongo. Repo oza wana moke na kota Sœur Laure Mbongo après tozonga na likambo na ya ba danseuse. En tout cas eza mawa trop sifa. Eza kaka mawa nazolela kaka pinzoli mawa mawa. Omoni Sœur Laure Sœur Laure Mbongo bazoloba wana. Ayokaka mpe lingala eh. Ouais, aza za ah congolaise. Ah voilà. Mais mission na bazosala wana nde bazotanga kombo na ye. Akoyoka yango sukasuka akotala yango ye moko akoleka akodemanti soki bamakambo wana bazoloba eza ya solo to ya lokuta. Omoni polémique ntango olingi ntango polémique eleki balekisi ndelo balekisi limite ekomi na lokuta na lokuta lokuta na lokuta. Koffi akotinda mpo balinga sœur ya mosala nini ya boule nini donc boucle. Obi boucle babi kote ba danseuse su na koti parce que balobi bato ya quartier latin bazoloba o oh, Chris Njora eh, eh, Chris Njora na peso ba mbote babi wana babi wana pire sœur na nga barumbu biso nyonso tu bana barumbu alobi o oh, mwana nsuka ebele bayebi mwana nsuka mais mwana nsuka mpenza pire nga vraiment mwana nsuka mpenza mwana classe na nga mpenza collègue na nga classe babi Brinette Luwele eh na benge vraiment na kombo na ye Brinette Luwele balobi parce que Chris Njora alobi yo Brunette Luwele babotisa ye epa na vie na biso Koffi bazwela ye ndako epa na ebo excuse nga epa na vie na biso JB bazwela ye ndako na esanza na bon marché na esanza sikoyo o oh, bango mpe bato ya JB balobi eza makambo ya lokuta JB abotisa na ye eh, Brunette te babi Koffi nde aviolaka bana batu avandisaka ba danseuse operation likofi eza renier na kin mpo na nini bakanga le grand kulunaire te oyo azosala bana batu mabe na kin Koffi Olomide bino mobouta quartier latin na Mont Fleury kuna ndako ba danseuse ezalaka. Moni vie na biso alingi mosala trop. Quartier latin c'est le travail. Esprit d'équipe travail. Donc mpo na nini mibali bavandaka kuna te? Yo oyebi kaka mibali eza siège siège ndenge ezalaka toujours quartier latin omoni masolo oyo eza nango partout masolo ozobeta oyo eza kaka Koffi Olomide te eza partout ngo comprendre ok bazwaka mwa ata mosusu ba danseuse fo bakanga mwa côté moko mpo bakanga ba chorégraphie na bango ezala bien eza noka na bula mabe te Batu nde sikoyo tellement kaka ke mwa polemique il faut bolobela yango ebima kaka na genre kaka ke soki ndenge nini ndenge nini eh, ok eh, Koffi kutu boye Koffi kutu boye yo moko totanga kombo oyo tobeta lisolo moko nga kuna kamwe ya nani ya, ya Brinette ya mwana nsuka yo obeti lisolo nga kuna kamwe nayebi nanga lisolo yango te nayoki kaka na matoi nayoki kaka na monoko no sikoyo sikoyo kaka nde toza boye bo sikoyo na masolo na nga naloba nini rien à dire boucle. Babi olobi boucle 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 eh boucle yo sikoyo oza no awa na poto mpo na makambo na yo ba vie privée na yo quoi c'est ça naza na poto mpo na vie privée na nga nde olobi vie privée et familiale donc euh... ozala na famille awa Bien sûr, naza na famille. Mwasi na bana. Mwasi na bana. Combien de bana oh? Bana mibale ya basi oh. Manon, Manon na India. Je vous aime beaucoup. Ba oza no père ba française. Ah père wali falansa te. Eh tolo baso nini mama. Ba bibinda. Biso obetaka na biso tolo te. Mais nika eloko moko nazongi sususu. Mwana mère Ingonga. Oza kanda na ye namoni eh. Méchant parce que aza teti on dirait azoyoka te. Napekisaka ye mbala liboso. Mwana mère Ingonga. Keba oyo obinisanga oyo obinisanga mpe émission oyo obinisanga binda basi oyo binda basi nazongi na mwa mokie esala ebele na bandako na bango mpasi namonaki ba baya na nga musala lokola ba Marc Tabu baya na nga ba Laura Tendance bavandelaki vraiment basilikaki mpona à propos ba bêtises oyo makambo eza eleka ke bato baolekana na TV ebola toyebi eza eboma bato na bapays misusu eza esala mpasi babive na bino rambo bakomobenga ye ebola. Ah bon? Ah bon omoni. So baobenga vie na nga Ebola, bayebi pourquoi. Mpo baobenga vie na nga Ebola. Pourquoi? Omoni vie na nga tellement que ye ba niveau, omoni niveau na ye azali na niveau na bango eza ndenge moko te. Omoni Ebola malamu kutu, donc otika kutu, tala kutu na moto ya sida, sida kutu mais na Ebola. Donc malamu kutu na préféré na nga kutu ke Ebola nde bazokima wana mpo baosentir grandeur ya vie. Donc baza kutu ta pembe na vie te. Donc niveau baobenga Ebola, bango mo bayebi na kati na kuzu pourquoi baobenga Ebola. Ah, zela nanu, zela nameka nanu, eh, nameka, nameka, nameka nanu ya ko faire comprendre bato. Joka, ata kutu nga na développement bien te, mais bango mo bayebi pourquoi baobenga vie Ebola. Binda bazela. Ebola, natalaki lobi na TV, Ebola, so moto aza na Ebola, batika moto wana na ndako wana ye moko. Moto kutu kwa simbe kuta ata boye azobanga. Ata kuta akufi, ah, azobanga. Natalaki lobi na envoyé spécial. So moto akufi bo baba, siko bango baobanga Kofi na degré moto azobanga azwa Ebola. Bango mo bayebi niveau ya degré bazobanga. Bayebi le pourquoi bazobanga. Nayebi soki vie wana number 1. Omoni écart eza ya musika ya niveau mo bayebi pourquoi bapesi vie Ebola. Ba kombo Ebola. Oh, bazobenga Ebola wana. Bango mo bayebi pourquoi. Vérité ezaka na kati na bango. Namoni abe ba message. Moko eza na kati na kuzu wana bazobomba bango mo bayebi. Andima Ti bakofungola yango na bana kini. Andimi yango akomeli, komeli mosaka lobi, ngai eyo mutu oyo bozobenga Ebola. Yo moko olobi yango. Pourquoi? Parce que bayebi pourquoi bazobenga Ebola wana. Niveau eza nde moko te. Écart eza musika ya osakana te. Ya musika, ya musika. Vieux mbele. Vieux mbeli babetaka likofi te. Okozoka so fandeli mawa trop na yo. Osambwe. Ozo comprendre Sifa? Non, N'histoire comprendre, bien, ouais. n'histoire bien. Yango moni, bon, loba, loba na parce que nanga na Est-ce que beta c'était na faire moi mais loba na. Te na zongi so na tikelo to beta c'était na yo wana. Est-ce que Kofi vraiment na JB bazalaki na relation ya bien? Er yo zaki kuna na bakini. En tout cas on a ba faire na bango. Moni ba faire ba bankoi na bankoi. Eh, nga nkoba na koza na kati wana te. Te na misu ka bo po no mona pe Tuna ngani? ya mpe ba Tuna solo ngani? la mo boy. Tuna ngani? Eh, loba. Nga abeta na quartier latin. Sono ya ka, na ya quartier latin eza pona quartier latin pona osala mosala nga. Donc mosolo ozobetela nga wana désolé, Sifa. En tout cas na réponse opesa yo te. Non, tikala mona ta bango mibale boye te. Ah, tout mona bango te, tobeta ba ndule ti. Je abengisa bango ba ya na ba inter. Namona awa, to, babeta, babeta bayimba na vie, namona. JB. Namona te ndeni. Oh, otala ba émission te nde ona ngai. OK, balobi. Ezalaka na inter, hein, ezalaka na inter, abengisaka na ba défunt Viking, que son âme repose en paix. Abengisaka musicien tout wana oyo oyebi ba, hein, oyo tout oyebi ya Congo, ya ba kombo minene wana. Abengisaka ye bango, ba leader wana tout bayaki. Babi toujours branché na news Aussi up. namona ye, na ye na président na nga. Patron Ah, na omona nga. ye na d'ailleurs à quartier latin, te kana kati ya quartier latin, hein? Namona ye na podium. Place bazoyemba na président na nga na podium. Ngom soupe mo ba coulisses, mo bokutani na ye, moi vie boni bobetie mo matolo te. Na nani? Na JB. Te mokolo moko te, so nakutana na ye na sita mosusu une fois napesa ye mbote, mais je sais pas, je sais pas. Mais nabeta matolo te. Eh, moni biso na, biso na latino, biso na latino. Hein? Toza benda trop, trop, trop matolo te. Moni moko tsanga ba dossier mosusu, toza benda trop, trop, trop matolo te. Comprendre? Biso na latino ato beti matolo te, ato beti te. Suka ngonda ofuta ndako. Bafu babi o bafuta bino cent dollars. Ofuta nga na yebisi yo suka ngonda ofuta ndako pe ofuti otie essence. Po tie na mwa ndambo ya provision na palais. Ofuta pe bana classe. Mais yango mona nga nafanda soki nafanda 18 ans na pourquoi? Na longwa te na okende wapi? Na yebi soki chez biso todamaka saucisson na tongo na palais na biso. Marie batia couleur kitoko libanda mais na kati todamaka saucisson. Donc nayoka pe bato mosusu baya envie ya palais na biso, baya babetela biso ke bango baliaka na bango mai ya lobo na tongo. Obi bango bamelaka na bango mai ya lobo. Bamelaka na bango mai ya lobo lingala. Voilà. Babi bango kuna chez bango binda base eza na ngai te. Babi eza na bango ngai te na sono iyo. Na ngai te. Babi binda base ka mutabi bango kuna bamelaka na bango mai ya lobo. Babi binda base tokomi okende mwana suka émission na biso. Binda base okosela biso eloko oyo liboso sala na quartier latin te. Ah, eloko liboso na sala na quartier latin. Te. Te, tozobeta no masolo ya vie. Tobeta masolo ya vie kasi te, olobi masolo ya vie, osilikeli bango te, ozonga na obeta no se te. Mais bamosusu bayokanisaka lokola nazwi kaka mobali moko boye ya pembe, nalatisi ye, nabika na bio te, ye wana binda basi. Zongisa bango mwa moke ko binda basi, sala, sala sifa, sifa plaisir quoi. Sifa, nasali yo déjà plaisir ya nzembo oyo ebima meilleure chanson de l'année, SOS. Nayoki yango kuna, yembi na koyemba. Bon, voilà. Te, esalanga sous plaisir. Tuna nini? Na osalaka plaisir kaka. Ok. Mais mais nini? Butu ya lelo nalali te, bandoto ebe ngaingeli moustiquaire na bali malaria, nasutumuka na pongi mire esignalenga remise reprise ya document, chambre ekomi bureau. Oh maman, vraiment tu m'as déçu. Oh maman, okatinga sentiment. Bomoi nde bangaka liwa sifa e ebembe jamais bangaka liwawa liwawa. Bolingo ekomisinga pesher, akangi mbisi mibale, azoyeba te mokolo nani leki nani. La, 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 la. Eh. Voilà un peu à peu près quoi, ça va. Babi merci, babi merci, babi grazie mille, grazie mille, grazie mille. Beta, beta no sete, beta no sete na kulisi. Eh, beta no sete. Kaka émission hein. Te, tosuki, beta no sete, après tosuki. Beta sete. Kaka ingonga mwana mère ingonga na ingonga binda za kanda na eh. Nana méchant na yo mabe, na répété lisusu mpo na vie na nga na otika yo te. Soki ozoleka kaka, ozochrétien kaka vie, ochrétien kaka Kofi Olomide, hein? Ngai na bando takeka na bando charge na yo, yo ebando ozalaka kaka na nga, ocomprendre? Yo ezalaka nga. Soki oleki, so otie tembe, okei ozwa deuxième épisode. Omoni oyo nalobi, nabombi ebele, nalobi moke mpo nakebisa yo. Mais soki oyoki te, okontinue lisusu, ah, lemba mobimba koyeba, Kisasa mobimba koyeba oza nani. Yo mpo wa mwana lemba, ye mpo wa mwana lemba. Mwana lemba, natangi na Saint Théophile, diplômé. Ye asuka na 4e primaire, culotte, pantalon alata te. Donc toza différent, omoni te na façon ye azofinga bapapa bato. Nga jamais nakofinga papa bato, même président JB nakofinga ye te. Naza bien éduqué na mwana lemba, bien éduqué, bien élevé, bien instruit. Ye asuka na culotte. Yango moni système wana kofinga, afinga na bavie tu ya lemba, mosala lemba mobeyebi mosala yango. Alors keba na vie na ngai, na vie na ngai Kofi Olomide, keba, keba nasonga mbeli, okosuka mabe. Ngai na mona bando otake yo, ocomprendre? À bon entendeur, salut. Balobi ye nayoki binda bazala bi mwana bana lemba, bana lemba nakanisi. Comprendre yo ingonga lelo, lelo ozoloba, lelo ozofinga ve na nga Kofi Olomide, mobosani ke kaka ofinga susu président JB, ofinga susu ve JB mpe kaka na télé ntango album na ye ebimaka, ofingaka ye. Omoni ke mutu na esalaka bien, toza no moto ya liboma. Yo kasi bana kini bana mémoire courte, non, bazoyeba makambo tu, bazoyeba. Donc keba, keba na otelisa bana kini ndenge ozalaka. Bana kini déjà si bacomprendre, baa bazoba te. Alors Bogis, fais gaffe, hein? Hein? Keba, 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 osonga mbeli. Merci. Babi e alobi bana lemba na raisonne ve na nga Edo Muzamba, eh, mobala bato ya Jawete, papa bato ya kimia na ya lolo shwami mpe azalaka mwana lemba na Kevin lekeleke. Eh, babi na raisonne bana lemba mo ebele ebele, pesi bino mpe bambote mpe kaka bino bazabi bana lemba. Toyebi, toyebi ke bana lemba bazalaka baéduqué lokwa baya lolo shwami, lokwa ba Edo Muzamba, lokwa ba Kevin lekeleke. Babi ve na nga message nini opesa ve na wa mopao kota azali oyo otala wana News of Congo ys point com, eh? Pesa ta ve na wa bambote mwana mosika. Mopao mokonzi, mokonzi, respect nalongoli. Zala na yo pepele kare ya nyama, yo oza ya Nzambe. Pouvoir, bokonzi eutaka likolo. Bina bina basi, pardon, kolonga na namoni eloko. Ozala na yo, ozala na yo, ozala na yo. Bazala na bango déjà jaloux na yo depuis mpe oyebaka na yo. Mais kimotema bolamu na yo, omoni place ezomema yo kaka. Vie na nga, kibotema bolamu eleki, mais continue toujours na motema bolamu, Nzambe azobakisa kaka ebele. Yo oza number one, toujours number one, ya rien. Petit na yo toujours makila bakati Rambo. Binda, ozalaka 50 congolais, 50 nini? Nga Eh. Nga naza Kabinde te. Nga na Muoyo. Oyo olongoli mpenza chapeau mpenza, namoi mpenza suki mpenza lokwa aleki na nga moko Giuseppe. Eh, babi nga mpe na aleki na nga moko ya Metiole Giuseppe, napesi ye bambote, ye aza congolais italien. Na ye olongoli mpenza suki nde na confirme ke oza Metiola quoi. Ah, ben oui, ben oui. Bon, naza d'origine portugaise, mais naza congolais. Nabotami na Congo, mama nanga botami na Congo, papa nanga botami na Congo, naza Kabinde Muoyo. Ah ouais. Balobi merci na balandi nyonso tu ya News of Congo ys.com. Balobi na merci na eh, na Otis Chakala pena na musala pena to sala tozaka toujours en forme. Tokende ka tokende bata vie nanga mo rambo ayebi na muchiribara. Malembe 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 tokokoma kaka. Babi Binda Bass, mot de la fin na yo pona ba fan na balinga ko mingi na pona ba fan ya Quartier Latin. Ba fan ya Quartier Latin, ba salama trop, ba mbote belé, tozali toujours. Toujours, toujours tozali. Babi kaka toujours na konte na Binda Bass, babi na ngai lobo soki émission na biso. Babi Solange Hélène na pesi yo ba mbote, babi na part ya Lolo, eh balobi Beni Emmanuel na Katia plus 32 na pesi yo ba mbote, balobi F, balobi Alfred Nzondomio na pesi yo ba mbote na Katia Bella. Babi Binda Bass, tomoni 13e apôtre esili. Tomoni Michuribara ebeti ekoti na ba YouTube, tobini penza Michuribara, laisse-moi danser Michuribara. Babi Binda Bass, yo po beti na kati ya 13e apôtre. Te non na beti te. O mais esili déjà. Non na beti te. Esili déjà. Te nayebi ke vie na nga bombeli nga mo espace na nga mo boya moke. Ponga naza koto yo. Abombeli mo espace ya moke. Fallait déjà nazala déjà déjà mais moi ba contre-temps nayebi ke vie na nga abombeli nga espace na nga ya moi partie na nga faut na gratter. Ta eh, talaka le seul bassiste abeta abeta ba 13 ba 14 albums na groupe moko fidèle. Azala te na Congo lukango. Eh, azala te. Babi bébé la Suisse, babi bébé la Suisse automatique, hein, bébé na biso ba mbote. Balobi olobi abombeli au moins bunkete, oke obeta. Ah ouais. Mais bosiko so album ebimi siko, mabi album esili ti. Yo siko be bombeli o muke. Muke na banzembo esili ta obakisaka banzembo. Wana eza ba cuisine interne. Ozo comprendre ba cuisine interne. Eh, bako prononcer pe album esili mais ba masolo mususu akuzu ezalaka. Donc eza cuisine interne. Nde na biso ke naza na espace na nga na o gratter et c'est tout. Babi ndenge nalobaka maneno ni ya grave, maneno ni ya grave, maneno mpenza eleka na a bien. Babi napesi shiko ya bakeli na kati ya mien oyo oboya o a te oleki bango nyonso tu. Eh, napesi oyo bambote koto azali shiko ya bakeli. Balobi Binda Bass nasepeli na ndenge topase émission na biso, tovandi totelemi mwa ambiance moko tosali mpenza. Nayoka mpenza navandi mpenza motu, parce que balobaka guitare moto ebongisaka mpenza musique, eh, soki ebeta mwasi wana, parce que nga so nayoka musique ndeti nayoka banzembo ba vieux Rambo akala, nayoka mingi mingi mpenza guitare nde ebetaka vraiment. Nasepeli lelo mpenza, lelo obeteli ngango mpenza lelo après émission na nga, nasengi yo ba merci. Mot de la fin na mpona ba fan na mpona ba fan ya Quartier Latin, na mpona famille na yo bao baza pe na Congo. Mot de la fin, je vais bien d'abord, par la grâce de Dieu, santé ça bien, l'essentiel déjà. Donc, ba fan nga tout ya Quartier Latin, j'arrive bientôt. J'arrive bientôt. Na bossa na binote, tozali toujours. Tozala toujours na kata cœur. Ba mbote belé na ba famille na nga mususu baza na Kin, ba Detis la Rose, ba Lisette Konde, Lisa, Bertoni mon fils, toi tu es né toza na Kin wana, t'inquiète, kalate, yoza muta pampan, oya na oba koto. Donc ba salam na ba pichu apindia na ba Masaro, Masaro, ba Masaro, ba Babu Amisi, ba Velater agronome Mabele Mokonzi, Mabele Mokonzi. Donc ba salam tout na ba masa tout ba Gilongweli, ba pichu apindia, bango tout ba nini, ya lolo shwami, ya lolo shwami ndekolo masolo. Vie na za na ye na terrain awa. Yango mona lobi na yote ingonga. Soko meki susu ba na eliyo. Donc ya Nzambe. Famille tout ya quartier, ya quartier latin, famille tout ya Lemba, ba salama trop, kalate tokomonana. Continental. Babi, ba merci, ba merci na bino nyonso tout batu bolanda biso na site na biso News of Congo YS. Nino. Tunanga nini? Nino. Eh, Sandra Kazadi. Ndenge amema ngambo te. Babi nga papa Mapasa. Sandra Kazadi na papa Mapasa. Eh, père double, moto akozwa bilili. Père double. Moto akozwa bilili boye. Babi nga asepeli na bwake mwana ki italien, eh, ve na nga Sandra Kazadi. Eh, balobi padre di due. Padre di due, padre di Jimeli, eh? Nabosani pete, nabosani pete ba koto yo, ba dosongi songi. Eh, ba Jeff Mabish, ba Franklin Ibula. Comprendre? Hein? Ba Lino Nganga, ba Patulu Sankweno. Hein? Ba médaille ekweya te. Sandra Kazadi. En tout cas, ba Tatiti Ghana, hein? Ba McDonald, ba Lizarazu Mavambu. Oh, tout famille, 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 famille. Donc, nabosani kuta ebele, baza ebele ebele tellement baza ebele. Babi opesi bango surtout ba bisous. Napesi bango tout basalamu. Te yo lobi oluka nga lisusu ti so ba répondre yo oluka nga. Te soki ba oyo wana otanga bango mpenza na oyo ba répondre ere oluka nga otanga osali mpenza liste mpenza ya famille mpenza mobimba otangi bango. Kaka ndongo lobi mama Sifa. Balobi Christelle Blanche, Christelle Blanche, napesi yo bambote babi ya lolo mpe akotisi nga mwa virus ya kolingo mwa ndambo. Christelle Blanche, pesi yo bambote babi sans oublier sœur na nga nalelako na mosika babi Shida Ibula. Eh, femme africain momi ya mwindu femme africain babi mpenza namonako mpenza mwindu nde epesaka nga mwa mposa nabomba nagardaka teinture na nga Shida Ibula napesi yo bambote babi sans oublier Loris la Congolia Gelor VIP eh, babi BBC Nzongo napesi yo mbote babi eh, ye nabosana te nazongi nsima nsima eh, babi nazongi nsima nsima Eh, nabosani masa na ngai Idolo Burumani Chuba, leader ya mboka oyo. Burumani Chuba, leader ya mboka oyo. Yo yebi masolo kati carré. Balobi napesi Maxi Bondowe mulelema eh? Babi mulelema soki oza na yo na bamilie na oza na kopusana no pembeni ya Maxi te, babi akolesa yo mulelema na 24 commune na 24. Botikela nga Maxi Bondowe na nga, botikela nga Maxi Bondowe na nga, nalingaki ye mingi. Babi sans oublier Francis Koma, nalingaka bino mingi, sans oublier tonton na nga moko Padingani, Padin Padingani, porte de Paris, Movila Love. Padin Padingani, porte de Paris, babi binda base bokelanga ta tonton na nga. Padin Pandi, Padin Padingani. Padin Padi Ngadi. Eh, porte de Paris. Porte de Paris. Ah. Eh, Yasipo Jazz. Landela va dossier. Eh. Yasipo Jazz. Landela va dossier toujours. Obinda base selanga mwa eloko asuka to clôturer émission. Na bor mosono bina beta ngwa wa ndeza mabe. Abeta ko binda bazi pardon. Bébé, bébé. Bébé, bébé. Bébé, nga nasali nini? Ntongo ozalaki bien midi ovarie. Natuna likambo nini ye. Abaoyiba. Mais nzembo asali biso na eloko moko bo préparer pour la 13e apôtre. Te oza oyo eza Te oyo ozo préparer, oyo oyebisi nga oboyaki kosala nga monene biso binda pardon. Binda soki osali nga 13e apôtre ko binda. 13e apôtre eza tunanga ni 13e apôtre eza album à vie. Te kasi oyo lelo moko lelo moko ta oyo opesa vie no avant goût na musika abi ah binda sali nga mo eloko eloko bien binda kita mabele. Eloko moko Te. ah binda pardon. Tunanga nini nayebisa yo? Tunanga nini nayebisa yo? Obengaka nani binda basse. C'est pas mon instrument. J'essaie de te faire plaisir quand même. Ça fait plaisir na na Eh, ben. c'est là, soki kasi- Mais soki sikoyo osala eza nga nango basse te. Na osala sikoyo nde nini mpona Eh, betela sala yo? plaisir ka mwa kaka na oyo kaka kutu olingi obinisa nga na plateau na tala parce que na bona nga bato na ba YouTube bandoki ya gentil basa kombo bayo ozondima nga kaka te, te na ondima na tour Tranquille, eh. na ondima. Nazonga kaka na plaisir wana. Tunakata nsango ya moninga ye, tunakata nsango ya binemi, moto ozalaki obenga bebe, yo moko olobaki na mipesano, yo moto prometaki le ciel, yo moko olakaki la lune, akobika te o, soko boko pardonne, appel nanga secours, Flora soko bono koyoke ye, yo bebisi vilanga libela. Amour ebomaka, love ebomaka, amour ebomaka, love ebonganaka quelquefois. Assassin, assassin. Balobi bina base alobi amour ebomaka, love ebomaka, amour ebomaka, love ebomaka. Nabosani lisusu te, nabosani te grand prêtre CCI Bubulu Yondela Likonzi protège basala ebele na mama Nicole Mubunga basala ebele. Nabosani lisusu te na cameraman na biso Otis Ntsakala. Merci à trop famille, on est toujours ensemble. Babi ba merci, ba merci, ba merci na bino nyonso tu balandi nyonso tu bolanda biso na 3 fois W News of Congo ys.com et na émission na bino allo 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 petit à quartier. Babi na pesi nyonso tu ba mbambote, na pesi nyonso tu ba merci na ba vie na nga ba soutenir nga ba Yannick Kayenga, ba Sandra Kazadi, ba Seri Kina, ba vie na nga na pe ba koti na masolongo ba soutenir ngai. Babi moi Mirajabu, babi Rihanna moko apesi nga pouvoir, Rihanna bi petit na nga bwakela nga moi Mirajabu. Moi Mirajabu na pesi mbote Serge, balobi Serge Kasanda, na pesi yo ba mbote pona ba conseil opesa nga, pesa pe mama na ndako pe ba mbote, nalingaka bino mingi. Yannick Kayenga, hein? Babi Yves Malu papa de bébé. Yves Malou, papa de bébé Kinshasa Makambo. Kinshasa Makambo, pesi no ba mbote sans oublier ve nanga Vicky Kankonde. Babi ve nanga Vicky Kankonde coach, hein? O coach masolango. Kanko Kankonde mwana batu ya Mamu Elysée. Pesi no ba mbote. Nalingi bino bongo babi ve nanga Willy Musheni, ve nanga Willy Musheni na leli. E ve nanga Willy Musheni na lela, na lela, na lela. Na bino sans oublier nangi na bosana baninga na nga mpe batalaka ngai na Firenze na Italie, bao déclarer makambo mosusu osalaka toyokaka te. Biso nde ba mbote. Buonasera a tutti, vi voglio tanto bene. Sono qui a Parigi solo per lavorare per mio paese e poi a maggio sarò lì a Firenze per fare anche l'emissione per voi. Vi voglio tanto bene. Vi amo, vi amo, vi amo, vi amo. Da mia madre, Mami Kaindo, la mia nonna, Sifa Mombiri e mio zio Axel Kaindo, ndeko Obama. Bye na bino nyonso, atu nalingaka bino mingi.